Lingala fasi ya lele komi na suka edisyon ya mapamboli ya pasteur wana na script na ye kamsika mena Jerry Goluma l'homme à la poisson du document ndé ya filmé kibiso Rodi Manzonga na Montaki elongo na gelo za maboko ba element oyo bo sepele ki na yango mokola lele to komi na suka ya journal oyo to ko profiter ko pesa mbote na Zakari Bababa soe coordonnateur Lingala fasi PDG ya directive oyo azali na mobembo na mikili ya poto to pesa mbote azali ko landa biso na communauté congolaise mobimba oyo azali na Paris to bo sente ko pesa mbote na Eric Misela oyo azali moko ya ba cadre ya Ajika to pesa pe mbote to komi na suka to ko suka journal oyo na lisese oyo pona ko loba bo muto aleli gordo abimaka makwanza mukolo moko te boza na sani abimbo